Congo Check Check TV, Yasiba Mutombo. Congo Check Check TV, Yasiba Mutombo. Ina yese na Congo Check Check mama, Yasiba Mutombo. Mbote bande ko balandi ya Congo Check Check TV bisika bozomi nga bino encore mina star nazuni encore lelo na biso bande ko na biso o bazali bonne na site na biso ya yemoko le bosses Sibu Mutombo mesani kolanda biso mina star yesu lelo na sujet moko ya bien pour te partager na bande ko o mesani kolanda biso na site ya Congo Check Check TV nazanga moko te bande ko boyebi ke nazanga moko te na boza penga mote ya nazana ndeko nanga o to mesani ko sala na ye ensemble na site na biso nyonso ya Congo Check Check TV lelo to na émission moko ya bien tozolinga to partager mon cœur sensible pour na bande ko na biso basi oyo bazali un peu par rapport na rozonga pour na sabino sujet en haut donc tika non de konanga pe cœur sensible à se présenter pour que et ça la biso bien to continue na émission na biso ya journée ya lelo. Bonjour cœur sensible. Bonjour ma chérie, ça va hein? Oui, ça va. Vraiment, c'est peine à ma belle, à ma noko na biso. Oui. On a bella. Oui. Donc, tu as gagné ma tante à Bokunda. Tata moi si à boss. Ah. Ou film bébé ça c'est classe. Né en gros monitoyer. Bon. Site, vedette. Attends, moi là pas pareil. Et empêcher bisote que le quoi tu es matanga. To sala mwa ba émission tene yango to sala ba émission na ndenge po yokuta mi awa mbiaka ya check nde bo moni wana mbiaka ya check biso ba mvena penza donc mais yende mutabanda masolo po histoire ba sango te ba changer ngo pété c'est ça. Oui, vraiment, bande ko balandi ya Congo Check Check na si receive nos plaisirs comme on encore cœur sensible ninga za na mabele na nga ya bella yango tozo profiter ko ça ni encore l'émission oyo et ko ça la bino bien na banda ko vraiment boss na nga Sibu Mutombo na présenter ba mes condoléances na nga et sika o vandi vraiment na sur liwa ezandia na biso nyonso biso toyebi pour tout le monde la gloire en Nzambe photo kufa donc boss ezala makasi Nzambe abatela wa peso motema munene parce que ezelo comme ya pasi oyo et ça va monter sur passe na motema. Oui bande ko balandi ya Congo Check Check to zongi to sabino vraiment sujet oyo à propos ya comportement na biso basi ya poto oyo to zana ngona mboka poto na mibali na biso oyo zo sala vraiment ba famille belé motema bien te zo sala vraiment ba papa na biso le to zo mona mibali qui sensible ko kende ko bala na Congo pona ni mo bala ke bala na kina tiki mwasi awa eza vis-à-vis à comportement na biso basi ya poto eza bien te impolitesse vraiment on a zobeta c'était na partager na yo cœur sensible na journée ya lelo vraiment pour ni basi ya poto mingi bazana respecter envers ba mibali ba jeune to ba papa to ba jeune papa en général to ba mibali pour na ni basi ya poto bazana respecter. Bon, vraiment merci même pour la question na yo. Tout d'abord respect exact na ba mibali na biso po ngape na koki ko milongo la te po na za mo santu te na milongo li te mais na sala effort na ko ya pe na mbeba wana te ya ki impolite surtout lo bela ya grave. Pourquoi ki impolite c'est ça la bande ko ngai na mona ka na tango ba olobi ba sapoto non ba sapoto oui to beta setende na basi ya poto pour na kotala boye basi o ba koli déjà ba 50 quelque ba 40 quelque o penza bazo bimisa mbeba ya mabala na poto eza bato ba botami awate eza ba mvena o ba utaki na mabela ba koko na mona ka na tango bazo bengisa ye na mabela ba koko tango bazo bengisa bazaka na maloba moko ya kitoko ya bien tango kokoma sur le terrain mobali abundani po azula ye papier tango bazo bundana wana ye na sa motema zo prier libala oyo ezali ete baboti kaka mwana moko bakaboni kaka mwa pasi bakoma kokima mibali na bana misatu na bana mine okomona siko ndeko mwasi wana kati ya ndako ya libala ye nde siko moto alata pantalon akamati jipe na ye apesi mobali okomona liboso ya mobali respect ata ya moke eza te donc nayebi te bakongolais tango tokolaki na mboka na biso est-ce que ba mama na biso
po mutu ayaki aki mwana moke aza te atako tokoma kobomba bambula mutu nyonso akomaka so akomi na 45 ans aza na jeune garçon na ye akola kuno bien jeune fille akomi na 25 ans ntango ye aza na 45 ans oyebi nini basalaka akitisa alobi abota na 13 ans po bino bokalkile 25 ans na 13 ans oza na raison ebele nabota na 14 ans mingi mais na réalité okomona abotaki na 20 ans 21 ans mais ntango jeune garçon wana bandeko na sauté sujet te tozalaki impolitesse ya bacouple tozoloba kaka bamakambo yango ndenge ekoma okomona mutu ya 45 ans akitisika abota na 13 ans si toyebi makambo na bino tu sikoyo basi wana oyo baza na kati ya poto wana qui impolitesse ezali donc akomaltraite mobali po ye akende na bana soi-disant mbongo ya bana vraiment cette cœur sensible nazonga na na sujet na biso ndenge tozobeta sete ya biso basi ya poto ndenge toza respecté envers mibali na biso ndenge olobi ke mingi bayaka bana mikete bayaka mikolo mais mingi pe bayaka kokosaka bota mwana na 13 à 14 ans mais mingi pe baza pe ba jeune akoli pe na poto omoni pe ndenge akoleli awa ayaki pa na âge pe ya mokie mais baza na même comportement na bamama na biso oyo babota biso bazosala makambo wana pareil eza dire à quoi ayaki vraiment na poto mpo azalaki ta mosusu na âge ya 10 ans 5 ans mais bali pe azosala les mêmes makambo alingi aza na autorité alingi aza na likolo ya mobali akonza mobali et je ne sais pas bon bana oya mike ndenge olobi oyo babotami awa omona aza na même comportement ya kiimpolitesse oyo ya génération na biso ezozala pourquoi bana oyo tozobota na kati ya ndako oza na bana no ndenge yo oza kose comporte soki obangaka papa te na miso ya bana oza koangele papa ozozongisila maloba mabe papa awuti mosala boye asala semule akotika bilamba na asalite osokoli te bana bazomona ti sikoyo ye mpe ntango akokola abali akobaka mobali wana te c'est ça. Oui, bandeko balandi ya Congo check bozo kandenge cœur sensible azolo baki bakubanga mibali na bango te ndenge bandeko na biso basi toza respecter envers papa na biso et vraiment ils ont ça la bien te yango tozo beta vraiment c'était ton dimi lelo to solo la mona cœur sensible o yaza sœur nanganga na la petite sœur nae po botala vraiment ndenge po aza marié na si boyebi ke sœur son cœur sensible aza marié boyebi ke mina star pe par rapport à ça occupé donc voilà c'est un peu ça mais toujours bête c'était na bandeko na biso o bovai na bandaku ko finga ka mobali oyo azokendo lukela on est fils kata 1 euro ne fils kata 1 cent amemela na ndaku mais ndeko na biso ovai na ndaku ozali likolingi ozaka na autorité likola mobali olingi yonde okoma mobali olingi yonde osala nyonso na place ya mobali qui est sensible siko apolo baki mobali wana linga musala te siko yo lingi ozala no mobali siko akende musala to mobali avana na ndaku yo koma mobali kasi ya koma na ye mwasi po yo lingi yonde o diriger après au balotonga mobali mobimba alingi ka kolala na ndako jigolo mobali mobimba linga basela ke semula vanda kana ndako luka mbongo te mais yo lingi mobali wana zali ko yo zali kolo na ye mais olingi susu kende kotonga ka mobali yango na sima mukongo kazo luka eloko te yo kasi mobali sala nyonso no na bandeko na ba sala bongo selo yo ese mobali wana la mkatongo akende luka mbongo to avanda ne akoma mwasi o diriger selo yo bon mina star selon ngai ngana mona kama kamnyo sa mabe eza tout autour ya éducation otozwaka na papa parent na biso ya mo peut ko c'est la papa parent ba makambo za éducation na tout le kota na bala cœur sensible bon eza ba éducation otozolo kota na bala et peut ça peut influence moko boy mais mutu pe na tango oza bien éduqué ba parent no ba pesa éducation o leka na bande de l'école o leka na église vraiment attends moi conscience amke écoute makana bato ya ndenge wana mais otozo mona na mabala ya poto e komi siko ifa ina lobango catastrophe peut-être eza catastrophe pour ngana tuni question nanga ba papa avant na ndaku to atikela yo mama na biso okende musala to ya kende musala to boite na poto mwasa lukaka mobali pe fo luka na poto za bongo mwasa okende musala mobali pe fa kende musala mais yo lingi ozwa rôle ya mobali siko mobali akende musala to avana ndako yo nde o sela kina ndako po bengelo bijigolo selo yo lobani basa ndenge wana akolinga mobali afana ndako te mobali azokende kaka musala mais respect ezate
ye eza na ndenge aza na libala lingi age donc akamata mobali donc akamola lokola elamba bazokamola mai nyonso elonga donc mobali asila akomi lokola linyuka mobali mosusu eza komona azoleka na nzela bata quartier omona bakomi onyokile na mawa kotala kaka mutu bokomona kaka te tato aza na kimia te akolinga mobali akende mosala akolinga mobali abotie bana ebele na mbongo ya mosala na mbongo ya bana nyonso ye mutu azogere mais okomona mpe aza likolo ya mobali balangage ya mabe mobali alobaloba te ye aza kaka likolo sikoyo nazoyeba te bacomportement boye ndenge tomoni abondance ebele na poto ou bien quoi vraiment ndenge cœur sensible awuti koloba soki ezali kaka poto komona abondance nyonso ozali tout ça na kino bandaki kosala bongo te na kino atako mpona tobi teke mobali akomisa biso bakomisa biso bamapapa na bango baniata biso mais tozonga na culture na biso ya femme africaine lokola basénégalaise basala yango mais biso bacongolaise vraiment ezosala soni tozobebisa culture na biso ya bacongolaise na mboka na biso vraiment ezosala bien te mais bikolo mosusu cœur sensible bazogarde toujours babenga yango ni bino bato bafrançais culture tellement calme toujours kimisa culture na biso ya bakongol ya kikongolaise vraiment tokomi kokolanda ki européenne trop ki mindele boye non toboyi te mais mindele boye mais tozonga vraiment na sûr tema tokoma kolata mobali lati pantalon mama puta elongwa biso pe na nzoto tokomona biso ya mibali toza ndenge moko yango ezosala mingi basi aputa kozala bongo bandeko na nga basi vraiment avant nazongisa micro epa cœur sensible oyo ya message azali na kanda lelo akawa expliquer ya sepelaka te na makambo oyo ezoleka vraiment na bacommunauté na biso amankaka mutu te mais aloba ande vérité ya loba ane ka vérité yango nga mpe mina sala olandelaka cœur sensible koloba ka vérité na biso bana basi bayaya baleki bamama na biso tomeka mpe kozala un peu komikitisa liboso ya bapapa liboso mobali mobasalaka eloko te mobali yo mwasi mobimbo mesala kotonga mobali na yo mwasi atongaka mobali bongo mobali yango olalaka na ye me ozotonga ye kaka oboboyaka ye pe te me otongaka mobali na niveau moko impossible moza na mobali esika moko siko eloko nini biso vraiment bacongolaise eloko nini biso vraiment tozoluka na mabala yango tozoseme pe bien te bamama na biso baoseme bien te epa na biso pe tozoseme pe bien te na bana oyo biso tozobota cœur sensible ozomona te génération congolaise oyokende mabe na Belgique na Allemagne na Paris surtout na Angleterre nete soyoka lisolo ya Angleterre kuna kutu mama na kati yote bandeko balandi nasina comprendre bino bien omoni musala on na koti kate me na yebi bino awa sujet ezali impolitesse na kati ya foyer ba papa epa yo ozali kovanda na divan te boye ntango okotia video oyo ya cœur sensible na mina okamati mwasi obengi otia ye mal à l'aise ke yoka kuna ndenge bazoloba batata mpe oyo batambola kotonga basi baza ebele bakatulaki ya douana basongi surtout batata France vraiment bafanda kaka na ba exotique kotonga ka basi na bango boyende oui ngapi na yebi tata moko boye na mboka na suka na arène soki abima bandi kotonga mwasi na yo kansalika mususu onzele boka bwana bazaka ensemble et pour tout na bossa na te couple moko bazo la discussion ba mbale mwasi na mbali mwasi azo parvenir ko ba na mbali ke kale sokut oyo lati so babwaki na ebale bambisi nyonso baya okanga na kale so wana tiko loba boy na komba nzambe te sensible akosa wana mboka nini boy wana wapi una kaka na poto wa ton Afrique na koko lo so na lobe mboko ba polémique donc vraiment on peut comprendre avec l'ambiance émission jour na sabula ka bata France balal sa bat na bagar ba nini au cœur sensible au saboli boy ndenge nini bato ya France ndenge bapimela bato maya kosukula o saboli boy pona ni mesa makamba solo oui kuna nde sala mama kasi yeah c'est ça oui vraiment bandeko non tozana na likambo ya mama wana o alwaike kale so mbali na yeso babwaki yango na ebale bambisi nyonso bakokanga mais mutu akosukola kale so neza bosi mutu mbozoka makambo donc abi yonde makambo zoluka makambo na Congo check donc so obwaki kale so bambisi bakufi vraiment et puis ye papa vraiment et puis ye papa na pe papa tente azongze pe ye mwasi ke yo pe tala ba kale so la teke minene
bakaputulu babenga alobi na mwasi ke tala kaleso munene sikoyo na yo papa ofingi mwasi kaleso aboyi na yo mama olobi ke kaleso papa soki babwaki na ebale bambisi bakufi donc eza couple mo kaput nezo na kialima. Oui, et là, maman, couple moi au capot de bande de il y a comment check, tu vas comprendre, tu vas comprendre, on a un cœur sensible. Ah, c'est que ça va casser, mais ça la bien, ça la bien, quand on est cœur sensible à lobby, il y a que papa n'a vu souvent les colas, il y a Kitty au salongé, au béni, maman, il y a côté la Congo, check, et ça pour la bien, tout ça pour la maman, mais tout ça le bande vérité. Mais papa peut vous changer. Peut-être que maman n'a biso, peut tout ça n'a comportement bon, peut-être que pour la baron peut m'y balle, peut-être. Basi nous souhaitons que c'est comme un bon pour la mibali, basi nous souhaitons une politesse. Si je comprends, car respecter pour mon bali, nous t'as si respecter. T'es dans le lobby bon pour papa, papa vu mon tout est pour toi. Il y a sous la sujet na bango. Oh, si quand on le comportement ya ba maman, n'engue tout ça que se comporter vraiment ça malam milité. Si c'est là étant que maman étant que femme mariée, aux une expérience et à libala conseil ni oyo kokopé ça na bande ko basi, oyo bala na kwa ba maman na biso, bala na kwa mabala pour que vous la respect envers papa na biso comme conseil oyo kokopé ça bango za ndetini. Minastar balanja Congo check ba hôtel ndenge to baki na ba ojana bino bolandi biso ya 3e wana za keso ya bato ya 4e mona te soki ba banani kutu balipopo kutu na balipopo mama ngana na zana experience ali balate oh tika boyi cœur sensible de l'expérience te na vimbika munene kati yeah donc c'est que ça okola lolo okola lo mai na monde e foto lukali balipopo moko mi bale mi satu balimbola biso penza bango bazana mais na mwandambu oyo vandi des gens oyo comprendre des gens comme quoi tu peux dire ah OK soko lo binne wana na mwandambu oyo na ya na mona libala comme éducation mwana mobali nyonso esengeli ko pesa ye respect comme il faut papa na kata ndaku faut kozala ne penza malamu po eza ba mama mususu ala muki na tongo yende mutazo provoquer papa yende mutazo luka ba problème papa ko kozanga ta 10 euros ya essence mama wana opesa te mais en même temps yé mutazo gérer ba mbongo ya bana makabutu mais papa wana ata zangi kaka mbongo ya chaussette akopesa ete bon n'espérance ya libala oyo ngala sana ngoya mwa muke na vanzi wana bandeko toza na respect banda bokoko na biso na tango bozali soit 10 bobotami 10 9 nde bobotami liboso mwana mobali nde ya suka na bino bino bokoko za na ba 50 ba 40 ba 30 mwana na mobali aza na 15 ans na mona ka ba famille mususu o baza bien éduqué bakopesa mwana na mobali respect bele amezaka na 15 ans soki likambo ekoyo bien mama akufi mwana ba pesa parole na ebite so na otengama mais biso ana poto respect na ba papa etikala susu te na yebite abondance to yokokuta basi bakoma tia mutu bakata respect zate donc na kata ndako zo mona mutu donc azo ça n'importe quoi en tout cas na yebite po bana mibali ndi basala kana bakolo kola bana muku ya mikie papa bola mungi na tongo sala ba besoin na ye tout le bakateke ouais ça na mutaka poto sala semul na yo na Afrique kuna tango otindi papa alamba fufu na otinde na 10h na 13h ba semeki ba kamati biloko ba bwa kilibanda mais awa papa ko moko na cuisine ko sala ba semul ba ni to boite po ko sala ko makana ngoke ngala sala ka 8h papa sala ka 8h parfois na zui retard moko ya musala papa akomi avant na ndaku azana nsala na ye akoko sala semul na ye ali na ye promesate mais comme akapenzo mona mama azane kaka wana etang si biso ko ba discuter au sima simulté akolba est ngana boyimba nzungu ngana kangi kizini yo moke ngo sala nani fufu na yo bizele wana nyose za malamu te et puis ba mama ebele bazo linga ko boma libala na tango akomi na 3 bana 5 bana 7 bana tango yo bomi libala OK quelque part o mibengi femme seule yeba pe ko pesa bana ba des fois tozomona la plupart ya mabala nde wana oyo bazo ke na bana komi femme seule bana bazo za l'éducation malamu tepo papa azo contribuer l'éducation bana wana o mona ba des fois ko mubulu bana ba komi okende salité po o komi na charge ya ebele
o ngana zalaki na ndambu nde yangwana comme conseil ko pesa bango la bandeko oyo bazolanda biso ke batika makambo wana comme selon yo pour clôturer selon conseil na yo pour na pesa bango ba mama nyonso oyo baza mitupas na ba mitupas ko eza ba mama musu basala makambo nanko mutu nyonso surtout na bakani biso ba congolaise tant to guta na baboka na biso to yebi ndenge ba mama na biso bazailaki et puis batu oto babala na tawana bazana mabala na bango mutu moko te aboma libala na Afrique mais ba mama o bozana kati ya poto na le belanga ki alima bite to fa na ndenge ya kimia ngana lobaka na mukili oyo to yaki na biso bapaya kala te to kozonga na biso to lingaka te to bana ko nyokola mopanzi na yo oyo fani na kata ndako bozo partager mbetu moko ezo sala propreté po okita o mata mama na ngai masuwe kufaka me libongo etikalaka libongo eza bana oyo boboti na ye ensemble soit ipe couple mosusu ezalaka oboti na mwasi wana te me kanisa ta eloko moko ya malamu tata wana asala mpo na yo mpo bato tobosanaka nde noki na bolamu nyonso oyo moto asali yo oya kobosana kaka na mabe moko moto asali yo okamati nyonso tu obwaki eza mpenza malamu mingi te nga na kosenga bakongole tozala na kimia na mabaya na biso po bapapa pe bafanda kimia po baliwe ekomi trop ezoye na balolenge nyonso po kimia na kata ndako eza te yango mpe ezala bapapa mosusu omona alobi ke nga motu eselembi ngai nakende kaka komibwaka kaka kobala kaka mobali kuna na Afrique soka kokima nga akima na ye kaka mais pourtant ana poto basa kitoko baza kotuleza makasi pona nini surtout ba mboka moko mibale soki na tangi bandeko na ngai kweza ba benga nga batebele batu batuli telema ya trop bamboka nini wana keso sibi bamboka na salata mwa chokoli monke bamboka neza mibale bamboka na pesa na ba wenze trop okomona baso batuli bakena na ba wenze ya samedi dimanche tikana kunuka tanga po comment tu peux pas biso ngande vérité surtout ba sepela no mingi po yo banga kate yo tanga no baba kombo tanga bamboka ndetse bamboka nini ah oui ben soki pe na bombeza malamu te Belgique batu batuli na ndenga osakana te batuli telema ya trop bongo na France ba jeune fille kaka français milai wana mema baleza te pona nini qui impolitesse surtout ba jeune fille yo basala misapi bo sa yeba ndenge kokota na ba tuli nazo sekate me bo tuli na ndenge ya comportement ya mabe soki bo tulaki na ndenge ya pama un jour nzamba pesa même mabala wana ça va mais bino bo tuli puisque comportement ça mabe si tu as yo na Belgique donc na éviter ah bo tuli belezi bon boss koto ah moi babi boss si muto mona éviter babi so passer Belgique ba tuli mais eza na basi oyo baza bamarie lokola bajoli moteba balobi joli moteba babi femme mariée mavanda na Belgique joli moteba babi wana aza bien éduqué napesi kutu mbote pasa donc joli moteba babi ovanda na ngwende na yo donc na leki ya boss banda fana na libala na ye ouais leki ya boss pa umeli umena libala makasi donc azo mérité toujours baka leki ya boss kombo tota oh oui bi kombo leki ya boss te babi leki ya boss boss oui te neti mwasi ya leki ya boss misenga ntango ozoka misenga ko ozomona elongi moko ate nzamba desina bien pas commentaire bien makasi mwasi kitoko na eme kai libulu ya diama ye makasi na libala na bango mbale oui ba umeli babi donc faut zapper mon babenga sa mwata ikuma lokwa ata miss babenga ke kwa ye bongo kuna na ko ya ngana ka mbanga ti babenga ke libulu ya diama pa mate po ye peza viva ba diama c'est que pour bango ba jeta muluba oui mwasa baluba ko ya koloka ba Freddy Chibangu ko za ba diamé belé bongo donc ça donc on a ka mutambanga na kubunga maka olobi na dimine na dos okoma lokwa miss non nga place maloba ke place mana ko betox maloba ke yo fo kanga masolo ko noza kilo mboka donc yo remplacer ba bi top weight donc yo top weight kilo mboka donc éviter que na tango papa na yebi kilo mboka ya rat mère top bato pobo kasi yaza na mabela ba kokote yo sko remplacer na bundes oya kusakana te tango bato boye bazo tia point na check o mona mwa ba fumi moko boye bazo tambola moi ndeko mo boye moi azo vuva moi ba fumi moko bazo tambola bazo mata check boss na bilamba ba ndinzi moko boye tozo pupula bango
tala wana baza na 7 te wana aza na niveau ya boss te balobi mwana moluba oyo asimba bambongo mais ti lelo alimbaka na ye mbongo bosi motombo ovanda na ngwende na yo parce que balobi donc epa na euro dollar eloko pamba boss na nga balobi yo mpe mobali mo afidèle donc ça sans commentaire aza mpe awa te ye mpe te moto akomonte miso oyo akosutuka kaka aosepela makasi oyebi ke ye mpe aza boss moka bien te asolola bien te nga vmale na bandaka à l'époque ava bino boya wana donc bando osolola makasi nayebi te so mpe na époque azosolola kaka yo kutu fo ezalaki na malchance grave nga mpe nasali permis me ye moto afutelinga toyebi yango te afutelinga permis bongo ya ngasi na zwaki ti 3 jours te babi so ye na kongo so oyeka te seke babe makasi sikoyo ezozala nini lokola tozomona bonheur wana aza bosa asola bien naoloba ngo na plaisir te nga mpe na plaisir te asola bien sikoyo okomona mutu moko boye abandi kotouche boss eza quand même bien wana kotosala ngo babe émission nga sikoyo meshe ezosala ngai bafamille o mpe obiki babimisi miso bazotala mosala ngai nazosala soki bazalaki te namonaka bato balobaka oyo baza na bambanga minoko bakosana te yo komande mbanga oza nango nasi yo mpona mikanda ozunango mikanda ifale koloba sikoyo kotalaka boye bamere aleki wana mpe baacanga molunge sino baza bato moko donc te tolanda bango te babi boss motombo mwana moluba oyo babi ya pembe babi otali mwana moluba donc venir opesi merci epa nzambe balobi boss sibu motombo babi zala pe série kaka lokola boss na biso motema ya mère Rachel Bamfumu depuis Bundes balobi et puis yeso opesi rapport andimaka ndenge opeseli oui nga na yebi elongo soki moto atienga tweke ya mwa 20 boss bapesinga 20 atie o confiance yango fo kozalaka tozalaka baloyibi te fo kozala clair bongo nde bien nasalaka mpe conseil mpe ozala mpe poli na mobali na yo ndenge ye mpe mwasi na ye Rachel Bamfumu arespectaka ye à propos ya sujet na biso nde tozosololaki basi bazala respect envers mibali na bango boss pa conseillaka yo mpe ke ozala respect na mobali na yo oui makasi so na manke mobali nanga peut-être mpe akopemisanga na check po akoloba tala moto ateyaka bato azoganga ye moko mpoli akosakala te apesaka conseil vraiment bandeko ezosala plaisir na bosi na nga oyo aza mobali ya bapi mobali ya série fozala kwa possible motumbu mobali ya série mobali ya mwasi moko ya Rachel Bamfumu depuis Bundes ezosala bien na bandeko nyonso bazalaki branché ya kolanda site na biso ya Congo Check TV bisika bozwamaki bandeko basi tozonga kaka na nzela tozonga na véritable queen na okato kaka car c'est bien donc katanga o ese mission nanga palo c'est le kozonga na Bundes nako po bino la nini nanga babi a présenter ça qui est véritable pona songolo pakala mono ta Congo n'était pona fula ina site na biso la ça so bilo angwanzu mais apenda original donc veut dire oh ya bon nini eza véritable queen non ezomona na ko cameraman na biso benda ngoko vraiment ezomona na ke so alia keloko ekoki na mongongo na ye peut-être ya kokeli na bongo mais nga nasepelaka soki eloko naza na mbongo te nalata te elamba ya 2 euro mais akomu te ke oyo miso bya bambuma na nzoto boyende ça va te kia sensible yo vraiment otim otanga mingi en université mambolata na moni ngala tanga na kasavu na lycée muté na petit lycée muté mampiko eza université makamba bilamba olata po au préféré la no de mais za no qualité ngala na tanga na université ya Gambela na ka professeur ya sakana te soki na kena na sombi jipo munene ba komisango ya taille pona zaka mukene te yo oui c'est ngapé no ya na munene soki ozosala émission bien ozokotisa bosa azofuta okoyana monene abito garder ka bataille na biso lokwa ba Angelina Jolie donc babi mina star face à la carte et pour comment check kende oui ils ont ça la bien na joli muté ba pourquoi pas na boss nanga pourquoi pas na ba ineso qui branché ya kolanda biso to zonga vraiment to za la fidèle na mibali na biso pour que mibali na biso pe ba doser ko kendo bala na Congo parce que ba comportement na biso eza bien té to za la vraiment fidèle na mibali na biso to ma respect na ba papa pour que ma bala na biso e wumela lokwa ba maman na biso e wumela ka bande konyo so zo na biso vraiment to
tozala basi ya botosi tozalaka na site na biso mpona kopesa na baconseil bao bana basujet malamu ya kopartage kokomela boss na biso si mutombo oyo ezoderange na bafoyer na bango oyo ezoderange na bana na bango oyo nyonso ezali comme sujet tokoki kopesa na mokili mpo bayoka biso pourquoi pas bobenga biso na banumero oyo ezali fichier ezali kokomama wana na se kobenga boss kokomela boss pour que topartage na mokili mobimba ou bazali branché na kolanda site ya Congo check ya yemoko pourquoi pas quel sensible document d'ailleurs kochiter na émission na biso na habité soko na na likamba koloba propos kaka ya sujet na biso ya kozala fidèle ya kozala respect envers ba papa na biso nde to komi na suka conseil ko pesa na ba yo o ba mesala ko benga yo ko tanga tamo ba kombo na bango oyo yebi ke comme conseil ko pesa bango bazaki lelo branché na kolanda biso na site ya Congo check nga conseil na pesa kaka d'abord toza ba congolais vraiment tozala bato moko tozola kisandakisa moko ya bien ba conseil na koko pesa te po eza na mabala moke ebele na monaka na libanda na ba fête bozomona bango baza ensemble mais na kata ndako ese kufa siko tango na kotanga kombo ya couple wana nga moko na yebi ke balakisaka trafic d'influence na libanda au moins pe na fête bango mibale basimba ni saki boye mwasa simi boye na kotambola bona ba bureau ozomona bango ka bango mibale na ndako ese kufa ya wana ebele li couple mona koko pesa mbote za te à part couple ya kaika libula diama na miss misenga na kata Bruxelles bango penza donc na lobi te ke po baza baleki ya boss soki pe bazalaki na mabele ngana sabola po ngai na saboli su ba ngana ba ngolinga baza penza très bien vraiment bandeko nyonso ya Congo check obo Holanda tek sensible par-ci là o pe Amina Star petit c'est propre na ye awa donc na kozonga na bakadu ça soma mi panzi na ngai vraiment merci mingi ciao. Vraiment, bandeko balandi ya Congo check na sur vos aki branché à Kolanda Mina Star na cœur sensible au bazai ko sepe sabino na mokolo na lelo ya biso bana basi ya biso ba maman ko zonga na nzela ya respect ya ba papa na biso et kozala malam pour avenir ya ba oyo ba goya na sima na biso balanda comportement na biso te vraiment de là qui branché ya bandeko bazolanda biso pourquoi la parla bambote na ngai ebele ba o ba mesana Kolanda Congo check depuis Canada, depuis États-Unis, partout dans le monde, na pesi bino bambote belé bisika bozwa mina banda kunotanga ba kombote mais na pesi bino kaka bambote belé tellement boleke belé bambote na bino ebele esika bozwa mina c'est tokutani mbalasima pour na tena ko expliquer bino oyo kolanda comme sujet ya kitoko. Merci ya boss Sibu Mutombo check. Congo check TV ya Sibu Mutombo. Ina yese na Congo check mama ya Sibu Mutombo.